ni nango bozomo na milinga wana simananga awa ezalaki na clôture ezalaki simananga ezalaki bazalaki kosala soki nini. Alors na éveil ya ba motocycliste na éveil ya ba parlementaire debout nde bake komona quelques Rwandais na ba Motorola na ba arme donc ba préparer ki coup d'état tina nga ko yebisa biso ke makambo ezokende mabe toza na Kinshasa eza solo botala milingi eza bima na nsima wana botala stade pembe na stade de martyr papa zela na kozope ata mwa quelques images muke voilà ndeko na nga te King toza na Kinshasa bolinga boyoka ke événement esalemi awa on vient d'arrêter 18 Rwandais arrêtés par les parlementaires debout ainsi que les combattants de l'IDPS accompagnés de nos motocyclistes.